Souvent bokonelaka biso, voilà, atia danger kaka bino bato, bato bakufi nde boleki. Mais mama oyo, mama Ewaso abela mingi, mama Ewaso abela mingi, mais lisungi ezwamaka te. Kaka bozela Ewaso akufi nde tomoni bacercueil ya talo, nde tomoni bacotisation mbango mbango ya minene minene, bafolo ya talo talo. Mais lelo mama Ewaso, papa moko, Antrino, papa Antrino ana biso na Londres, alandaki biso na bana na ye, ezali Fabien Emmanuel na Pamedi. Bango bali bana mike, batalaki image mama na hôpital. Moins de 10 ans. Hein? Moins de 10 ans. Moins de 10 ans. Bana mike, image oyo esango pasi. Yango tokota sima me waso batindi mwa contribution ya bana mike, hein, bandeko na ngai, bana mike. Ya moins de 10 ans. Moins de 10 ans, bomona ke acte basali. Mais pourquoi bino ba mikolo bokanga motema na epa mama Waso? Mama Waso, mbote mama. Ah, mama na moi sokoni so makasi, boni nzoto kaka malamu kaka te? Malamu kaka te. Après wana, ntango nabimi na hôpital, naza kaka na kimia te, nabelaki lisusu makasi. 2 jours oyo mpasi eke makasi, bakangaki koko na nga Franci na commune ya Batalu. En tout cas likambo Azali koko banani? Nazali koko ya Fabien Emmanuel. Na Plamedi. Na Plamedi. Nasengi epai ya Nzambe, nasengi epai ya Nzambe e Tata Nzambe, yo ozali Nzambe na bolingo, Nzambe na nguya, Nzambe na makoki, ozali capable na nyonso. Nzambe, tala bana mike ya bana wana, bakoki kozala ata bakokolo na ngai, mais mosika kuna na mboka bapaya, bana mike bamoni image na ngai, bayebi valeur ya mosala na ngai, baza kotindela ngai mwa biloko moke. Nzambe, merci. Pambola Fabien, pambola Emmanuel, pambola Plamedi na tata na bango. Mosala na bino ekende liboso. Masano na bino na judo ekende liboso, mpo mokolo mosusu mpe kaka bino bato bokokanisela nga. Nasepeli mingi mpena, natondi bisengo. Est ce que ya suka to ndenge nini? Ezala ya suka te. Bakoko na nga, Flavien. Fabien Emmanuel na Plamedi. Fabien, koko na nga, pardon, monoko ezangaka libaku te. Koko na nga Fabien, koko na nga Emmanuel na Plamedi. Na Plamedi, ezala mpo na mbala suka te, ezala mpo na libela. Bino bobosana nga te, nga mpe nabosana bino te. Mais Nzambe alingi ngai mingi. Nazalaki moto nakóma na mokolo ya lelo te. Nzambe alingi ngai mingi. Mama, message nyonso otindi na baoyo balandi yo à partir ya Poto, bazondima te. Est ce que lisungi bauti na lisungi te? Ah. Lisungi, ntango bayoki ngai naza koloba mpe bamoni nga, mpo ngai nazalaki boye te. Même mama Mandola alandaki kaka image na nga, alelaki mingi, baza kolela. C'est vrai, yo mama Ewaso, moto okomi boye, hein? Bango mpe bamikolo, soki bakaniseli nga, bakoki kosunga ngai. Oyebi likambo pene esala ngai mpasi, baza kocondamner o ye mama Ewaso aza na famille monene, aza na bandeko na ye, hein? Kaka biso topesaka lisungi, bandeko na ye te. Ntango nabelaka maladi ya liboso ya liwa, bato basungaki nga, petit frère na nga Patrice Ekwayo aza na Bon Marché. Bato basungaki nga, grande sœur na nga, mwana aza na Poto, hein? Napesi merci mingi. Ezala mbala liboso te, mbala suka te. Batata mpe bamikolo baza na Poto, bakanisela mpe ngai.